Fire. Moto akamena zake itumba misale akakuna fire. Yokasan population ekoyokasan yokasoma okosaforme nasiba fire. Moto akamena zake itumba misale akakuna fire. Mesdames et messieurs, bienvenue dans le magazine d'actualité Nabino Yoka Somage. Onga suzi mwenda na zakatango nyonso na esengo ya ko présenter yango po Nabino ya mokolo ya lelo yango ebandi yango na esi bino bolanda na bokebi nyonso. Tofongola basango ya mokolo ya lelo pona kolobela ba chef d'état africain basangaka kibongo na ko s'adapter pe ko mettre en œuvre bongo convention comme cadre juridique pour na kotia fin na violence faite à la femme et topé na violence oyo basalaka na basi bozo ba détail na narite kuyina. Président Mboka Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a précédé Kibongo Mokolo ya Lobi Moleki jeudi 25 novembre 2021 na Fleuve Congo Hotel na ouverture ya première conférence des hommes ya ba chef d'état pe ya ba gouvernement pour na ko éliminer ba violence faite na ba femme pe na ba jeune fille. Conférence oyo ezaki tenue en mode hybride présentiel pe virtuel liboso ya ba chef d'état Macky Sall ya Sénégal, Paul Kagame ya Rwanda, Denis Sassou Nguesso pe Nana Akufo-Addo pe misusu. Na tini organisation panafricaine na partenariat en Afrique Women Leader Network na koyeba kosala mobilisation ya ko accélérer prévention et éradication ya fléau en Afrique na forum na journée internationale pour l'élimination des violences faites aux femmes na ba jeune fille pe lisusu conférence sur les masculinités positives. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ramené na mboka concert des nations grâce na activisme diplomatique pour être mboka ezonga fréquentable na bongo homme de dialogue pe ya cohésion oyo azali issue na savoir-faire pour na ko rapprocher d'intérêts antinomiques. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza ko espérer na concept masculinité positive oyo ezali épicentre ya Afrique en mouvement ya différentes crises désormais. République démocratique du Congo et que jouer na bona ya ko contenir apaisement au nom ya cohésion ya paix ceci na tension ya foyer partout na continent na yoka soma oyo bokozala informé ti nasuka. Après beaucoup tani na bango na cardinal Fridolin Ambongo ba chef ya ba institution ba yebaki lisusu kokuta na bongo na représentant ya SCCP ba betaki masolo ya tango molai bozo ba détail na commentaire oyo. Après beaucoup tani na bango na cardinal Fridolin Ambongo oyo azali cardinal ya église catholique François Beya conseiller spécial ya chef de l'état na matière ya sécurité Modeste Bahati Lukwebo président ya Sénat Sama Lukonde premier ministre chef ya gouvernement Christophe Mboso Kodia président ya Assemblée nationale bayambamaki bongo mokolo ya lobi moleki jeudi 25 novembre 2021 et pa ya révérend André Bakundoa président national ya église Christ au Congo topé SCC na mokusi pona kosolola toujours na ba rumeur ya ba conflit oyo ezali ko circuler partout na monde pe précisément awa na République démocratique du Congo pe na suka ya masolo to pe ba échange na bango président ya Assemblée nationale Christophe Mboso Kodia alobaki boye ezaka mission moko oyo tosalaki epa ya cardinal ya église catholique pe awa nde tozali epa ya représentant légal ya SCC baye ko solliciter collaboration pona ko longa monguna pe pona ko développer to pe ko luka développement ya mboka na biso République démocratique du Congo pambate kozanga koyoka na tende kotonga mboka kasi boyokani nde tokotonga un pays plus beau qu'avant tolobi na yoka somak oyo bokozala informé ti na suka du représentant légal qui lui aussi était entouré des autres évêques de l'ECC, des révérends pasteurs, également de professeurs spécialistes. République démocratique du Congo azali bongo invité na 16e sommet ya gouvernance pona ko solola na oyo etali gouvernance na bamboka nyonso bozo ba détail na narite kuyena. République démocratique du Congo est bongo invité na 16e sommet sur la gouvernance numérique est prévu du 6 au 10 décembre 2021 na ville ya Katowice na Pologne et lobami bongo epa ya ambassadrice ya République démocratique du Congo na Varsovie Clémentine Tshakembo kamanga pe audience yango esimamaki epa ya président ya Sénat Modeste Bahati Lukwebo mokolo ya lobi moleki jeudi 25 novembre 2021 na palais du peuple na yango diplomate congolais a saisi occasion oyo na ko présenter ba civilisation
qualité ya président ya Sénat pe ko féliciter na qualité du débat au sein ya chambre haute ya parlement na yango. Président ya chambre haute amimonisaki particulièrement préoccupé na dégradation ya écosystème naturel na pays na biso na ntina ete kimia ezonga na partie est ya République démocratique du Congo mpona komettre bana mboka ya koréactiver baactivité touristique na partie ya territoire national nyonso oyo ezali koaccompagner vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kodiversifier économie congolaise mpe kodélégation ya groupe JIMA erassuré président ya Sénat na koaccompagner ye ti na suka po ezali groupe oyo eza évoluer na mécanisation ya certains agricoles oyo eza déjà présent à plusieurs pays africains lokola Côte d'Ivoire, Maroc na Tunisie mpe awa na République démocratique du Congo kayate restauration ezokota nayoka sombaki oyo bokozala informé ti na suka. Ancien ministre ya EPST Willy Bakonga ayebaki bongo na ko bénéficier na grâce présidentielle pe azali lisusu na boloko te abimaki wuta mokolo ya lobi na rituye na a expliqué. Ezaki bongo mokolo ya lobi moleki jeudi 25 novembre 2021 de ancien ministre enseignement primaire, secondaire pe technique EPST na mkuse Willy Bakonga atrouvaki grâce présidentielle ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe azali libéré kuna ya prison centrale de Makala na ngonga ya Moi alors que esiramaki a purgé peine il y a 3 ans boyebaki cour de cassation et condamnaki ye wuta le 30 avril dernier na 3 ans de servitude pénale pe mususu azali mwana ye oyo azali reconnu coupable na blanchiment ya mbongo na yango cour évoqué qui somme ya mbongo na ba condamné ya $14 000 pe $30 000 nde ezalaki transféré na ba fraude ya dissimulation po na kosukisa Willy Bakonga ekosinga na ye kofuta amende ya $900 000 pe peine infligée na mwana na ye ezalaki ya 6 mois de servitude pénale en plus na amende ya kozongisa ya $45 000 tolinga na pe tosimba na mboka na biso kaka biso nde tokobongisa yango nayoka somaki oyo bokozala informé ti na suka. Wuta désignation ya ba nouveau membre ya CENI ba marche ezali ko continuer awa na République démocratique du Congo topé na ville province ya Kinshasa kasi na ngambo ya ba chef coutumier bango ba lobby no contre ba marche o ezali ko salema contre CENI bozwa bango na micro ya Yokason Mager. République démocratique du Congo na ngambo ya politique wuta désignation ya ba nouveau membre ya CENI awa na ville province ya Kinshasa topé na mboka ba marche ezali ko salema pona koloba non na nouveau bureau ya CENI pe marche moko ya ba Mila Pro bazalaki bongo kobongama pona kosala marche mokolo ya lobi samedi 27 novembre 2021 pona koloba non topé ko marcher contre bureau ya CENI kasi na ngambo ya ba chef coutumier ya bamboka ebele kaka ndenge bomoni bango basangani boye na bilili baye pona ko annuler topé pona koloba non na ba marche nyonso oyo bazali kobongisa pona kolongola nouveau bureau ya CENI pe bazangaki maloba te na ngambo ya bapandisango balobaki boye tozali koya vendredi pona kofandisa kadima kimia ezala avant vendredi marche esalama te mie solo kankisingi wa Sud Kivu. Tunasema hivi bapolitisie mwaka 61 banatuua mingi. Sasa tunakatala, hatupendi tena bapolitisie baanje kutuwisha. Ndio hivi tunasema vendredi hii si bashefu kutimia ya Kongo mzima tutakuwa kuseni kumsimika Kadima. Kadima banaisha mutia na representant wetu shefu president ya republique. Sultani buko tu mmoja toka kwa president wa republique mpaka siye bashefu kutimia. Bepende kutaluka manganda wi représentant ya autorité transnationale ya territoire la Bongo. Et tout me puisse en décision était vendredi était 24 dimana kiti ya pouvoir. Fumu na mfumbo sala affrontement ve. Comme représentant avec numéro 1 va être coutumé que président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo notre marche avant salon na Kinshasa ifu ti boshika Lumumba kana ve marche yon zakatia. Wow. Grand chef coutumier qui a vocation Ngolunda Makasi. Alors, Tolobi Boy, grand chef coutumier qui a vocation Ngolunda, l'ensemble y a chef coutumier nyonto tozaliawa. Marche kosala malisusu te ikuna tokokunda Lumumba. Oyo alinga sala marche azela soki tokundi Lumumba simande obande kosala ba marche na bino ya politique. Alors vendredi biso ba chef coutumier tokoleka
kovandisa président ya Seni Kadima. Ah oui, bango balobi baboyi na bango politique ya divisé pour mieux régner po bokabwani tende ekotonga Congo kasi boyokani na bomoko nde tokotonga Congo pona kolongola ngo na maboko ya banguna oyo evandi mikolo ebele pe balobi marche moko te ekosalema awa na République démocratique du Congo pe na ville province ya Kinshasa kino bokundami ya nzoto ya Lumumba to pe ya moko ya lino na ye oyo emonanaki kuna na mboka ya bamindele nde bakopermettre bamarche kasi pona kobundisa mboka te me pona développement ya mboka kimia nde tolingi na Congo pona kotonga mboka na biso. Ah oui, na yoka somak oyo pokozala informé ti na suka. Wuta mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki na ko décréter état de siège pona koluka kimia na partie est ya République démocratique du Congo. Ba mapinga ya FRDC bazali na bango kosala mosala kitoko pe bayebaki na ko libérer 50 otages oyo bakangamaki bongo na maboko ya banguna bozo ba détail pe ba explication na élément oyo. Na partie est ya République démocratique du Congo, wuta mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki na ko décréter état de siège. Na ngambo ya bato ebele, bazali na bango kutu komona importance ya état de siège te kasi biso toyebi importance na yango pamba te. Na bokasi ya bamapinga ya mboka to pe FRDC, eloko ya makasi bayebaki bongo na ko libérer 50 otages to pe bakangami na maboko ya banguna kati na bango. Ezalaki bongo 17 femmes to pe basi 17 pe 16 mibali pe 21 bana nde bazalaki bongo ya kokangama ezalaki kuna na village ya Nazobe pe na Ituri na maboko ya ba rebelle ya ba ADF Malu pe moko na bango azangaki maloba te alobaki boye pona ko remercier ngambo ya mapinga na mosala kitoko basali na mbala mo biso kokota masasi bandi ko beta ba beti masasi ngana zui masasi na maboko beti masasi na bapine bisekwe baeba pasoli paraprise ale babandi wemisa ba passager nyonso kotia bango singa boa tomoni bakonzi bayambi biso malamu kisi biso biloko akolia tuka pour sécurité penza nano tuza bien vraiment. Ah oui, FARDC loko ya makasi biso pe ba congolais to tieka ka miso epai na yo na mabolongo na se maboko likolo tozali kobelela kaka nzambe pona kolongola Congo na pasi oyo ume nango pe koluka kokotisa kimia na partie est ya République démocratique du Congo bino na mandoki na maboko population na Bible na maboko pona ko libérer bandeko na bango oyo ba umeli mikolo ebele na kati ya pasi ya ba enlèvement to pe ya ba viol oyo bazali ko vivre na yango kuna na partie est ya République démocratique du Congo elongo nde tokolonga ya bokabwani te pamba te Congo ekolongwa te tika tosangana pona kobundisa monguna elongo abima pe tika partie est ya République démocratique du Congo na kimia bandeko na biso pe ba vivre na kimia yango biso awa tolobi bokozala informé ti na suka. Population de la République démocratique du Congo bayebaki bongo na ko déposer mémo contre ancien président de la République démocratique du Congo Joseph Kabila pona makambo etali détournement bolanda. Pour déposer mémo soit mukanda na biso et pas ya président otobengi na kombo ya Dieudonné Kalouba wazali président ya cour constitutionnelle. Mais mukanda ezali destiné na procureur près la cour de cassation oyo tozali kosenga fongola dossier oyo kosambisa ancien président na kombo ya Joseph Kabila. L'Assemblée nationale place dans la immunité la immunité en tant qu'ancien président parce que comment c'est possible le Moka pour les en état de droit Et nous sommes sûrs que tu as déposé acquis des droits.
na moto azali mieux placé oyo akoki mpe bacongolais nyonso baza nsima na kotala biyano nini procureur général près la cour constitutionnelle mpe institution tobengi cour constitutionnelle bakoreserve na solo ya misolo ya bana mboka oyo ekei kododama na motindo ododamaki na Kabila na lisanga ya bato na ezala bayi politique elongo na ye ezala bayi libota entre guillemets. Voilà la raison, il y a au moni biso nyonso elongo na ba leader d'opinion congolais et jeunes auto ko mama initiative wana. Na Kinshasa bato bakoma na bango kobanga kotambola na ba air tardif pamba te enlèvement topé ko enlever bato ezali ko salema mingi pe mwana mwasi moko azala ki bongo enlever pe azwaki grâce ya kobima apesa ki ba témoignage ya bato ba enlever ki bozo na micro ya Yokaso Mag. Lemba super na vie transport ya Willery Boulevard to komi na côté ya stade de Martyr. Chauffeur Olias wa direction ezokende Willery azwi direction oyo ezokende nsima ya palais du peuple ndenge nga na tuni bongo meme biso nzela oyo kimi nini okimi embouteillage oyo te mbala moko garso azalaki na gauche na nga akangi fio azalaki liboso pembe na chauffeur monoko abrake munduki na kingo epuis oyo azalaki na droite na nga mpe akangi nga monoko atie nga munduki pene kingo tozalaki 4 puis chauffeur 5 ntango babrake biso bakangi fio azalaki liboso elamba noir na miso nga sikoyo vu ke elamba ezalaki te batingaka loboko na munduki chauffeur amatisi baglace atie musique makasi tobandi kokende vu ke ezalaki loboko ere moso na bouge kingo nazomona na kati ya misapi na ye ezalaki ba 19h donc 20h tokendelaki nzela ya Selembao tokomi na Selembao toleki ipene puis tokoti Matadi Kibala toke na bake na biso na nini Kasangulu bon mpona yebi Kasangulu eza nzela na lekaka de fois nde na yebi ere tokei bakoti na biso d'entrée moko wana eza un peu zamba bamisusu babanda eja kozela bango wana ere biso tokiti babandi omenase na ofi wana parce que yenda azalaki un peu kobanga babandi omenase ye bazotindika ye epuis ngai garçon wana mosusu atingaka munduka esenga soki omeki kobouge obeti nde na tele na okende liboso ye na nsima na mosusu liboso ere tokoti na ndako moko eza inachevé eza na kati ya zamba ere tokomi na kuti na ndako yango bafille na bagarçon oyo deja bakangi bango basinga bazoloba te bazwi fille oyo tozalaki na ye bakoti na ye lokola na mwa chambre mo ezalaki na neti baviole babana deja kutu koviole azoganga epuis oyo alingaki aviole ngai nde azalaki mokie vike azalaki mokie pwana ngai na ye esimbi te tobandi kobunda abetinga mbata epuis abetinga munduki na mokolo ere abetinga natindiki ye ere natindiki ye munduki ekweli alokoti yango na bandi siko ere akweli porte yango sikoyo ezalaki makasi te ekweli ere ekweli nde na kimi wana leta ntelema baninga na ye baya nakoti zambazamba na bimi nakokoseretobe na mitenzi nakutaki kaka bagarçon namonaki 3 bafille nde namonaki ebele baza plus de 10 bakangi bango bamosusu baza na bilamba te bamosusu baza na basotia pamba bakangi bango basima nakotaki zambazamba na bimi na basimetiere mo namonaki wana na bimi na basimetiere na banzosala effort nazonga prince nazotambola prince mpo nde na ye omona na se retrouve na mitendi parce que nayebi mitendi place wana bapolisier mo bavandaka nde nayebisi bango ke non baenleve biso nga na kimi basoda na bayebisi nga vanda wana uswa topesa mbongo mpo tokende kolanda bato angasi bango nga naza na mbongo te soki oza na mbongo te kasi vanda wana nde namoni ke bakoki mpo kozala complice nde natelemi susu natiki bango na banzoya mbula makolo ti nakomi na cité verte wana nazwi camara mibale etikanga nazalaki na telefone na nga nazalaki na mbongo na bilamba mwana nakendaki kozwa ezalaki $100 Samsung A10.
na ngambo ya santé toza kolemba te koyebisa na moto nyonso oyo bakomibatela contre bageste barrière mpona komibatela contre bokono oyo ya covid-19 oyo ezali kofrape monde surtout république démocratique du Congo. Mibatela ndeko pamba te soki omibateli okobatela pe basusu. Nangambo ya sport tolobela bongo bureau exécutif ya CAF ayebaki na ko décider mokolo ya lobi moleki jeudi 25 novembre 2021 na ngonga ya pokwa ya ko organiser tirage au sort ya barrage ya zone d'Afrique lors ya prochaine coupe d'Afrique na Cameroun o ezali prévu na 9 janvier 2022. Lokola momesano biso na bino to pesa na confiance ya tango nyonso pe mikolo nyonso ya ko présentaka bino rubrique kitoko na kombo ya bien-être na sima ya montage ya Hiroshi Makamba abombeli biso nini tolanda. Bien-être. Ya lelo to memeli bino frito pe légume ebengami na kombo ya pima na français to pe na lingala to bengaka yango pilipili. Pima eza na jar ya plante na famille ya Solanaceae, tomate pe tabake. Na saveur pimentée pe ebotamaka na Amérique du Sud, na Mexique pe na Amérique centrale. Esika oyo wapi ezalaka cultivé lokola plante potagère po na frito pe mbuma na yango na qualité alimentaire pe aromantique. Tozali na ba sorte ebele ya pima. Pe pilipili, toza na pima vert, pima jaune, pima orange, pima rouge, pima brune, pima pêché tope violet. Pima tope pilipili eza na forme ya gousse tope mwambuma, pe na ba graine ebele na kati na yango. Pe etondisami na ba verti ebele, eza antioxydant, pe esoutenaka système immunitaire, pe pona ko prévenir ba maladie cardiovasculaire, elitaka contre cancer, pe esoulajaka pona perte ya poids. Pe eza na source ya ba vitamine C, B6 pe na vitamine K. Eza na fer, cuivre, manganèse pe amélioraka digestion. Pima ya makasi na monde eza pima oyo ya mike oyo ebotamaka na République démocratique du Congo, précisément na Congo central. Epai ya bandeko na biso ya Congo central babengaka yango na kombo ya ndungu zitendi. Bolia pima pona ko bénéficier na ba verti ebele tondisami na yango. Nayoka samag oyo bokozala informé ti na suka. Ah oui, elema onde la kisaka keto komi na suka édition na biso ya mokolo lelo onga suzi mwenda nazaki na esengo ya ko présenter yango pona bino soki sepesi bino na bandako bo pesa un grand merci na équipe technique et rédactionnelle o esali mosala kitoko na sima caméra to moni bongo Arnaud Dembuya balobi Seigneur Pentacle ya mesana ko sala mosala na e na lolenge ya malamu pe montage betamaki dada na Hiroshi Makamba balobi mobali ya mbinga rédaction lelo e simba maki na narite kuye na balobi mwana ya maele ngai na bino tokoki ko kabona te sans que na pesa un grand merci na le PDG, mon boss c'est le PDG Katende Tumba Delphin Oyo Azali, ambassadeur ya ba parlementaire de Bounion Sopé na le coordonnateur Jean-Blaise Chitenge, l'homme intelligence au service de la nation bakisi laquelle l'homme de juriste en parle pena directeur ya programme héritier Luko Jibalobi, l'homme intègre toujours na idéologie nzambe ba genou na e garder des institutions ya batela kayango na lolenge ya malamu pe magazine ya lelo na dédié yango spécialement na yo mon bébé chéri Roxane qui toko tumba autrement dit à maman à bébé maman t'aime beaucoup. Awande tokomi na suka po déjà na silise na ngai ngana bino tokutani mbala esima kaka na souci ya ko servir bino awa na yo kason télévision. Ciao. Fire! Moto akana zake tumba misale ya kakuna fire! Soki bosali malamu te biso tokotenose misala na bino ya mabe yoka san population oyo ekoyoka san yoka songa okosinforme na suka Fire! Moto akana zake tumba misale ya kakuna fire!